L'histoire du jour na Dikina TV, la championne. Yango na okomaka poto mokolo nini? Nakomi poto mais nakomi kaka te. Bandeko, bosuivi histoire ya ndeko mwasi. Atuni akokomaka poto mokolo nini? Azwi risque nzela ya mai. Aza na minute oyo na Grèce mais pasi kaka kuta azomona kuna na Kinshasa na Afrique atikala komona yango te mais malgré ça aza na poto. Akokomaka poto mokolo nini? Aza deja na poto babike te bapoto wana te bapoto mosusu nde ça va. Suivez l'histoire du jour, on se retrouve juste après la pub. Ndeko mwasi aleli la championne kasi nord na na nord mais neti neti kaka te. Suivez l'histoire du jour bandeko, c'est plus que des pétins. Hey, hey. Wa bien, nga ça va. Concept TV eye na Suède na masolo ya sika kuna okokuta mama na biso Afi Milambo, mama masolo, autrement dit Afi Show. Kuna okose retrouver théâtre ezali, politique, musique, masolo oyo esungaka na vie. Théâtre mpo na bino baoyo bolingaka, politique mpo na baoyo balingaka politique, musique mpo na baoyo balingaka musique. Yaya awa okose retrouver, s'abonner liboke mama massivement, okozala desi te. Awa mwasi ya mayele nde akosala mosala. Awa ezali la femme na taille S, mwasi na likukuma ya sexy. Ya yo so yoka s'abonner po yoka lolenge nini likukuma sexy ezalaka. S'abonner massivement liboke moko ozala desi te. Affiche nde makambo, affiche oza danger. Affiche oza danger, moi c'est Nali Kokuma sexy. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne, notre m'a dit. Dikina donné kando tete la ke mafumbe en direct de la Suède. Gros coucou na ba abonné nyonso Dikina TV partout dans le monde esika bozali. Et je dis bienvenue na ba nouveau abonnés. Sentez-vous à l'aise. Ici, c'est la famille, on parle de tout sauf rien, sans oublier les sponsors officiels de Kina TV. Mon vieux Benzi Benzo, la moto Katal, 4x4 double pression, ya Suède. Et je vois Kimi Makeneshi, Bandeko. Vraiment, Bana Congo, Bana tous les 5 continents. Vraiment, aujourd'hui, c'est plus que des pétrins. J'espère que boza bien, tongo malamu, journée malamu. Nzambe bana ko battre la ko protéger contre toute attaque oyo oyo ekopesa ye lokumu te. Boyoka lisolo. La championne na na poto me na onyokwama kaka. Naza déjà na poto la championne nazo nyokwama. Na biaya banda na explication et tout et tout. Alobi ah la championne. Tangu naza na Kinshasa. Tangu ngai na Belge na na Kinshasa nayebi ke soki na komi Turquie c'est que poto. La championne na bundi oyo ezalaka ntintsani alobi mama fongoli tina lizita oyo ekangamaka na suka ya na suka liputa. Bo forcer bo forcer bo forcer visa ezwami passeport esalami oyebi kaka te soki nakomi kuna donc déjà ba nord. La championne bato basalelaka bato banzela oyo bakosaka bato yango beta lisolo la nso mutu moko akoyoka ayeba na kokanisa deux fois. Est-ce que ça vaut la peine? La championne nazomona babilili ezotambola tambola bato bakufi na mai. Mama, bato mosusu bayaka wana mama na loyenge. Bayaka wana na loyenge mama na ngai. Bato mosusu bazokota na nzela mai wana, le mosusu aza na telefone te. Babiloko wana amonaka yango te yaya. Awa kaka na ngambo, kaka na ngambo, kaka kuna bomoni esika mwinda wana ezopela nde kuna. Ozokanisa la championne ozokatisa mai ya Njili. Ozokanisa ozokatisa Brazza nzoka c'est pas le cas mama. To força nazwi visa, napesi mbongo nde bapesaka, nakwei na Turquie yaya. Okwei kuna na Turquie, mboko eza na ndeko te nini te eloko te, mombongo nini okosala mama na ngai. Esika bozofanda, il faut esi mwa quelque chose esala nini, ewuta. Yaya, obakisi lisusu pasi likolo ya pasi na libota. Mwa mbongo oyo ozalaki nango esunganga mwa 3 4 mois. Après nabi te, awa awa non, nakomi te. Awa eza nde tozokanisa te, donc makambo nyonso eza kaka pasi na pasi. La championne, yo moko oyebi congolais, soki oza na position ya faiblesse, akoutiliser yo, tu n'as pas l'idée. Mama, famille oyo ekanisaki ke nakomi, mpo biso nyonso tobenga yango poto. Ata moto ake o Afrique du Sud, tokobenga yango poto. Aa na poto, c'est comme ça, tolobama bavérité epa na biso mpenza. Donc ntango naobaka te, nakwei, namoneke te kuna, nakokende kobundabunda, kobanda vie na ngai etu etu, mpo naza mpe na bacamarade, baconnaissance. Yo moko oyebika likambo ya foto masa oza wapi. Ntango ozotala kuna, obi mpenzaki te, eza nord ya solo. La champion, 4 mois nakatani, nakatani, mbongo ekoka liso te. La championne, famille ya pasi, bakomi kotindela yo lisusu kuna oyo ezomonana, mpo ofutaka te esika ya kofanda, bongo kolia. Heureusement bato bazangaka te, heureusement bato bazangaka te. Nayebaka na nga suki kaka ndenge ndenge wana kuna, bino nyonso bozoleka suki nini yango ya malongo, okokanga bakofuta combien? Mais ebandaki kosunga kaka, ebandaki kosunga ata ya mokie kaka, okangi ata esungi ata na efiske, ata na mwa mbongo alipa ata ya 3 jours, tout fait nombre. La championnat, ntango nakomi kuna, réalité ekomi lisusu te, okomi mokomi te, il faut kokende na Grèce. Na Grèce, bato mingi bazali koloba wana e, ngai natikali na nga awa kaka, nakosala vie na nga awa. Mais la championne, okotikala kosala vie yango kuna, ozomona ndenge okobanda te. Bao baya kala baza quand même mwa pose kuna na baturquie yango. Sikoyo biso baoyo oyo seke eza nango nord te, mpasi boye. Nasala nini? Tokweya kaka. La championne, ezala na bato mosusu mpe batiaka kaka motu, tosinye kaka, tokatisa kuna na wapi, na Grèce kuna nde poto, tokatisa na Grèce, mpo awa non, tokomi te. E la championne, tobandi, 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 tobandi. Talaka bomwasi, bato mpe bayaka, bao bayaka kosomba mwa bamarchandise na bango etu etu. Naye kolinga tonto moko boye, vraiment eza te ke oyo na ndenge aprofite. Nazalaki célibataire, nga na nga natikaki na nga engagement moko te. Nalingi mobali, akomi koya de temps en temps, mwa lisungi, oyebiki ata mwa 100 € chaque mois ebandaki kozanga te. Ye mpe asalaki nini? Abaki e e, nga na bona nga makili wana na maboko na ngai, yo moko oyeba ndenge nini okosala soki okoya, mais nga na kotindela ko jamais mbonke mbongo yango wana akatisa te. La championne, se ya moto ando ozala nalobiki ete leki ka mbongo aotindela o, bombaka, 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 okosala nini? Okokatisa na Grèce. La championne, vraiment nabeta wana plus d'une année, plus d'une année ya kosala nini, ya kokotize mbongo, plus d'une année. Ntango mbongo ekoki, kopesa mpe n'importe qui te, mpo bakomela mbongo wana esika okende ofunda ye te, bokosamba wapi? Yo moko nano kuta oza kuta oza nano clandestin na mboka, esika ofandi bayebi yo te. La championne, hey, hey. Beta lisolo, mai wana eza mai ya njili te. Beta lisolo ke mai wana eza fleuve du Congo te, eza te ke oyo owuti na basoko kuna, oza kokita, ozowuta Kinshasa. La championne, hey, oyo ebembe oyo balobaka ke no somo ya ebale eleki ya cimetière. Mama, ntango esi bokoti na babiloko wana ya pema, mama, na badingi wana batindiki bino, bokoti bino nyonso tu, mama, bokomi na katika. Avant ko tokóma na katikati, obandi déjà kocomprendre ke te, awa vraiment nde balobaka ya solo yango wana, awa entre la vie et la mort. La championne, obike quand même te ampulu wana kuna, bomona kuna, bokende na mboka wana. Yaya, okanisaka ke so okati kuna na miniti bokomi. La championne, hey, yaya, mpo na, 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 nasala nini, nagardele oyo, nabatela badetail kuna. Mutu nyonso tu, yaya, tolobaka ke oyo nabondelaka te, okoluka Nzambe oyo ya yo na miniti wana, okoluka Nzambe oyo ya yo na miniti oyo wana, okoluka Nzambe. Tomona bavideo ya Rafine Tumba oyo akomi azokumisa Nzambe. Yaya, na miniti wana, yaya, biso nyonso tokomaka donc plus que mosantu. Ntango so okatisi mai, okomi. La championne, ebele bakutana nango na liwa. Okatisi mai, okomi. La championne, prière oyo okobeta, bamisusu bazalaka wana, omona alali na se. Abandi kobondela kokumisa Nzambe. Eza lipa na nguba te yaya. Nzambe asali ngolu, tokatisi na kimia. Nakomaka Grèce te, nakomi Grèce. Mama, hey. La championnat bobetaka masolo mpo bato bayeba mpo ngai nayebaki te kezalaka boye yaya. Esika nano tokomeli nano Grèce, esika nano bayambi biso nano, esika batie biso nano, biso nano baréfugiés, avant nano babanda nano koyeba na kodispatcher biso. La championne, wana ya bandako te, wana ya bandako te. Otali saleté esika bokomi na bato misusu oyo ya babikolo oyo. Donc la championne, saleté moko eza na bato ebele mpe bazokufa kaka na bacamp wana, mpo saleté moko eza na likanisi te. Nabi he awa nde boye, awa Grèce. Nabandi kotala tala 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 tala. Ya championne, ezwi nga une semaine mpo na comprendre ke malgré naa na Grèce, maintenant nakomi poto te. Nalobi: "Oh, mais na ndenge nini tozali na Turquie kuna, nakomi te, mais awa mpenza na risque vie na nga?" La championne, walai, Nzambe mama azomona ngai. Soki likambo akoyeba parcours nga nasali, na obandela te, na ofanda na kini, na ofanda na kini. Mama, vie eza kaka na poto te, vie eza kaka na poto te. Ndeko na nga mwasi, bandeko mpe baza koya wana, baza koexpliquer biso ke te, poto ya pasi. Ozo comprendre mpenza ke te, ya solo, poto eza pasi. Même ata mobali na ngai aexpliquaka nga bike: "Ah, Nadege, wana likanisi te." La championne, na 4 heures déjà motu mobali aa na nzela ake mosala. Nalobi: "Mais bato boya kokufa boye, est-ce toyebaka?" Bajika bokendaka na ndenge malamu, boexpliquaka bato soki bato bakufa mpo na nini. Ke te, nakóma ata neti ye, nakóma ata neti ye. Yaye oyo azalaki azozanga 20 $, oyo akeye akomi koya na ba mille quelque dollar boye, nakóma ata neti ye, nazwa na vie. Et pourtant c'est pas ça. La championne, nakomi Grèce neti nakomi te. Kuna esu Sarajevo, opesi mwa mbwa boyi, mboka ya bana na bana, mboka ya bana na bana. Baoyo baza déjà kuna, toyokuta bango bazoluka ndenge nini, aoluka nini oyo babenga yango nini, ressemblance, abima. Ah, obima lisusu. Nga nakanisaki déjà na nga na poto, mobali na nga oya kaka, azwi nga, tokeye. Ekomi lisusu makambo ya boye, obwakaka, ozelaka ou bien te ressemblance. La championne, mbongo baressemblance wana, mobali na nga azalaki nango te. Naoloba boye, famille te, eloko moko te, nini te. C'est vrai, nakomi na Grèce awa, moi un peu ça va, mais nakomi poto, mais nakomi kaka te. Nakomi nord, mais nakomi kaka te. La championne, naotalelaka mwa mobali wana, nazotalela ye kaka. Eloko akosala eza te. Bomekaka kobetaka se te, bino bapanzi sango. Est-ce que ça vaut la peine? La championne, mai wana ata na expliquer, soki na oleka to koyeba te, soki nano oleka to koyeba somo nango te. La championne, bato bakufa e, bato bakufa, bato bakufa na ndenge moko oza na likanisi te. Mobali na mwasi na bana bakatisa, baya bamonana te. Bato bakufa. Ekomi kaka soki bino boye: "Ah, est-ce ntela ye te?" Mais bayaki. Ah, mais nzela nka yango oyo, moto akosala de mwa na nzela te. Soki bato bamataki dingi, cela veut dire soki bakangi bango te, seke bakomi. Soki bakufi te, seke seke. Donc soki mpe bakangi bango, bakosala tu basala nini, bayeba na koinformer bino, mpo ezalaka ndenge wana. Bokoyeba kaka baza quelque part, mais 6 mois déjà, il faut boyebaki bato bazalaka te. Il faut mona bandeko, ayaka koluka ndeko na ye. Chaque fois bato ya sika baye, aza kaka na espoir ke ndeko na ye yaya ebembe monana te. Na championnat naa na Grèce, maintenant nakomi te. Naa na poto, maintenant nakomi te. Yango betaka lisolo, lisolo yango soki eza nango elengi te, mais beta kaka le mosu ekosunga mutu moko. Yeba ke ntango ozoya Turquie wana, yeba banzela mingi eza ya kokangama. Il faut kota nzela mai. Nzela mai ezali la vie ou la mort. Est ce que ça vaut la peine ya badépenses ebele ebele? Soki okangisi yango, se concentre na Kinshasa, okobima mutu te. Soki okangisi yango, se concentre, okoki mpenza te. Est ce que vie na yo par rapport ya poto, poto eleki vie na yo bien te nini? La championne, naoloba yango, Nzambe aomona nga. Soki ya kobandela, naobandela te, mpo déjà na âge na nga, nayeba na kobundabunda, nazwa passeport, napesa mbongo mpo nakweya na Turquie. Cela veut dire nande komona na mwa moke moke. J'étais courageuse, nayebaki mombongo nini okosala, koyeba na koapporter yo. Mombongo nini okosala okoyeba na koapportele yo. Mobali na ngai alobaka ma chérie nde naza awa. Soki nabeti-beti nasali nafuti ndako nasali makambo nyonso ba besoin la mosusu natikalaka ata na 300 euro te ke te ngai moko natikali na yango. Ntango moto akoloba bongo la championne na kini mpe soki obeti mpe kopo okotikala na plus que ça. Okotikala na plus que ça. Yango nalingi nabetaka lisolo na ngai nakomi poto maintenant nakomi kaka te. Yango ngai Nadège nakokomaka poto mokolo nini? Nadège atuni akokomaka nord mokolo nini? Nadège oza deja na nord. Oza deja na nord. Désolé parce que biso ba diaspora, biso ba toza ba libanda nde tolinga kolakisa ke te poto e boti. Eza nango. Eza nango. Baninga pe a rêve na ye ezalaka kaka ke te akoya amona Afrique. Eza ndenge wana. Moto na moto ana ba rêve na ye. Moto mosusu ana rêve ke amona Japon. Wana mwana na ngai. Azo rêver Japon. Il faut akende Japon. Donc c'est ça. Mais malheureusement biso nde toyebana ko amplifier poto neti soki ndenge nini. C'est vrai makambo mobali no alobi. Soki ofuti ndako, ofuti ba assurance, otie mpenza le mosusu o mbongo ya plein mpenza soki deux plein na mois ya voiture, osali ba achat et tout et tout. C'est vrai makambo alobi, le mosusu mpe 300 euros te. C'est vrai, akosi na ye te. Alobi na ye ka vérité. Oyo le mosusu ke moto soki aza kuna ata bayebisi yo banda ntongo ti poko ondima te. Donc voilà, osokomi nord, il faut ndima kokomi nord. Grèce ya na poto, ndima kokomi nord. Mbote na bato nyonso baza deja na Grèce. Mbote na bato nyonso to baza kobunda-bunda mpona koyeba na kokota poto oyo botalaka ngai par-ci par-là na Maroc, partout partout na Turquie, bisika nyonso. Loboko na Nzambe eyeba na kozala na bino vraiment. Nayebi te, je n'encourage pas, mais bato mosusu bazalaka na choix te. Okolongwa kuna ndenge nini mpo okoma esika ozokende. Donc nde bolobaka bino moko mpo bos'encourager que tout chemin mène à Rome. Donc voilà, nalingi bino ya trop. Lelo live ezali comme d'habitude à partir ya 20h30 toza na live na biso. Boyoka mwana na biso ya mwasi aza kolela, azolela, akanisaka akotaki na bolingo. Mobali akosi aza deja na ze, mobali azoyebisa ye avorter. Mobali azolinga soki korépondre te avant bazongisa relation ndenge ezalaki, il faut la fille avorter. Ndeko kozanga te ezala wana mpona koyeba na komema un plus mpona bana na biso bamonaka neti bayebi mingi me nzoka eloko te. Journée malamu bandeko wana ya bino. Malembe malembe mongongi ezobonga malembe malembe. Donc voilà, Dieu fait grâce. Ba gros bisous na bino, je vous love tous. C'était la vôtre, la championne, la femme à plusieurs casquettes depuis la Suède. Bye bye. Femme africaine yaka kotala mama Denise Lady de Bundes aye na ba super ya original. Bandeko eza super lemba te mais super wax ya solo solo ya original. Ba mai ya ndenge na ndenge, ba ago ya ndenge na ndenge, ba delo ya ndenge na ndenge, ba watsa ya ndenge na ndenge. Yaya benga soko moni oyo esepelisi yo, yaya benga. Kozanga liputa ya super en tant que femme africaine eza lokola mundele azangi pantalon na ndako. Ndeko mama mwasi ya indien alataka lokola indienne, mwasi ya mondimi alataka lokola mondibu, bongo mwasi africaine akolata lolenge nini? Mama he, tobeli ba femme sans complexe. Benga mama Denise Lady, eza na 100 euro ya pamba kotindela yo tina ndako. Opesi kaka 100 euro super ekomeli yo na ndako. Ya boye bazwi wapi yaya? Ata oza na ba super yaya babakisaka kaka ba mai eza ebele, moya kotia nyonso eza te. Benga mama Denise Lady, akosala nini? Akotindela yo ba photo prix ya bien, abuki mbongo. Mama Denise Lady, mama soki otie ata opostile mama mpona ba super ndongo obuki mbongo, facilité ba mama. Ngai la champion na mama nakovote yo en tant que député ya ba super o. Député ya ba super, mama Denise Lady na Bundes. Bandeko azosolola, oza na besoin liputa super. Mama Denise, namoni na 50 euro na 2 semaines, naobakisela yo 50. Soki okoki 100 na yo, atindeli yo liputa. Yaya, tintiani kaka baplancard ezosala nini, ezotonda. Donc tolobi surtout na bafemme africaine, bafemme sans complexe. Mwasi africaine volata lokola comme une femme africaine, n'est-ce pas? Tokutani lelo live, rendez-vous à ne pas manquer. Bye bye.